Sarah Tola TV. Omoni makambo ba Gaulois bayeka kotya mopepe Satan kotela bango babunda suka wana. Mais bato ba na base ya dossier oyo balingi ekufa te, les warriors. Sarah Tola TV. Ok. Fally soki atala émission na nga te, bino bato bozalaka na Fally. Bokomisele message. Azala informé que aza infiltré. Très bien. Affaire d'infiltration, et ça vrai. Ok. Et Les ça warriors sont infiltrés, mais les vrais infiltrés sont encore là. Sarah Tola TV. Na mayela popondo ebeli, est-ce que yo dénoncer relation ya na grâce au nom babalani te na public? Est-ce que Popol a kosala? Mais quand Popol a zo assumer, pour na oyebisa belle sœur na ye, moni mamba eleka na internet, ya lokuta. Sarah Tola TV. Alors Popol Mopasula, émission na ye et pas ba warrior ezokoma mabe, on a biso toza envoûté. En tout cas Fally kota ba prière. En tout cas ba warrior baza na trouble. Sarah Tola TV. Oh là là. Donc papa la okumisa mwasi na ye grâce. Pona ko yebisa batu ke grâce abimaka na Fally te, abimaka na nga. Ok. Warrior ofinga Popol po okumisa mwasi ne grâce. Donc warrior on dira comme yo ke la Popol zuwa Zuwa. abotoli mwasi a Fally. Donc ozomona trouble moko. Mbote na biso ezali nga wa bino artiste comédien Jean Molayi na fandaka na France. Sendwave ezali masolo ya sika ekobongola makambo. Ngai na libota na ngai totindaka mbongo régulièrement na RDC mboka na biso. Avec Sendwave nakoki kotindela bandeko na ngai mbongo kobanda na montant ya 1 euro et yango eza ko permettre biso awa na poto totindelaka bandeko mbongo ya mike mike na baposa na bango ya mike. Kitoko, nakoki kosala yango ngai moko na ndako na ngai na telefone na ngai et puis nakobakisa eloko te na mbongo na kotinda. Na yango, bo télécharger application ya Sendwave et puis bomona lolenge batindaka mbongo na pete nyonso sans kobakisa mbongo likolo na yango. Confort et proximité du service. Véhicule neuf, tarif accessible pour tous. Majabou Cab, votre solution pour vos déplacements. Majabou Cab, à l'heure, à la journée, réservation aéroport. Majabou Cab, votre solution pour location des véhicules. Majabou Cab, 0 85 435 00 00. Majabou Cab, location disponible via application Android et iOS. Majabou Cab, l'univers du confort. Sarah Tola TV, la chaîne qui assure, qui assure. Dieu merci parce que nous clôturons cette semaine en beauté. Je vous dis bonjour, je vous salue, bonsoir. Ça dépend de l'heure dans laquelle vous allez nous suivre partout à travers les mondes. Nous sommes aujourd'hui le samedi 6 janvier 2024. Tobandaki le 1er janvier et puis les autres déjà le 6. Veut dire que Moussala ici et Bandaki pe makambo zali ko continuer. Nous allons revenir encore pour parler que de la musique congolaise. Nous allons parler de Koffi Olomide, Agbada et Cindy Le Cœur, Mamassi. Nous allons parler de Fally Ipupa Avec Victime, tomoni déjà clôture, ya tournée na ye oyo abandaki na Europe et puis aye na Afrique, aye aussi sango na Afrique, tomoni ambiance elekaki trop bien pour la clôture. Ya tournée, nous allons parler le polémique oyo ezali ko vraiment ezali ko s'arrêter entre notre sœur Jaël Show avec Koffi Olomide, avec Cindy Le Cœur. On se pose la question, mais c'est quoi nini esila raté? Film aye suku de sila, mais nini wana esila raté? Pourquoi les gens, pourquoi beaucoup de personnes condamnent la sortie médiatique de notre confrère Popol Mopassoula? Et c'est vrai que sortie médiatique, il y a Popol Mopassoula, il est venu sacrifier encore, il est venu encore massacrer la réputation ou l'honneur de couple Ipupa entre Fally Ipupa et sa femme Nana Ketchup sur l'affaire Grâce Temo, moi si à Fally. Ce sont des questions, des grandes questions que nous allons discuter à travers tout au long de cette émission avec notre invité Sarah Tola, qui est déjà avec nous. Il va déjà répondre à toutes nos questions. Sarah Tola, je pense que tu vas bien. Bonne santé. Ouais, ça va très bien. Ça va, ça va, ça va, ça va. La rythme, il y a week-end, moi t-shirt, moi wolo, moi Adidas. Eh, mais la monnaie est complet, hein. Secret nos amis. Business. Ah ok, secret business. Eh, nde bato mosusu ba secret na bango ya ba musicien. Ok. Ba mosusu mpe ya mibale. Très bien. Ba mosusu mpe ezalaka famille, mosusu mpe papa, mosusu mama, yaya, tata mwasi, connaissance. Nga eza business. Eza business. Ah, c'est trop bien, Sarah Tola, encore une fois disponible pour cette analyse d'aujourd'hui. C'est avec ça que nous allons clôturer cette semaine et je pense que nous allons faire ce qu'on appelle touche à tout. Tosimbi A, Tobimi, Tosimbi A, Tobimi, Tosimbi A, Tobimi. Préparez toujours vos questionnaires et préparez vos commentaires. Vous allez commenter là-bas, là-bas émission, mais commentez avec intelligence. C'est-à-dire que commentez pour mon attaque, que commentez pour mon miniature, commentez pour l'andi contenu. C'est plus intéressant. Alors Sarah, je me reviens aujourd'hui vraiment comme les a fait une semaine pour ramasser un peu makambo tout et les gars qui pendant la semaine et puis aussi ça dans semaine. Avant de ramasser makambo wana, moi je me d'abord tout côté directement dans le sujet à Fally Ipupa. Aujourd'hui, est-ce qu'on peut dire que Fally Ipupa azo demeurer na kati ya Kipaka Kokolo bien Fally n'est plus l'homme de Kipaka Kokolo? Bon, terme ya Kipaka Kokolo ezalaka na ye moko. Eza yango ba fan te, ba journaliste te. Donc Fally aza na kati ya Kipaka na ye ya ye moko. Mais s'il faut dire peut-être que ba warrior bato na ye ba na Kipaka te. Mais ye moko Fally Ipupa ana kati na ye ya Kipaka Kokolo. Parce que Fally na année alobaka une fois. Ok. Alobaka pe te. Fally alobaka pe te. Donc azalaka na activation na ye ya Kipaka. Mais peut-être que le entourage, ba fanatique, ba warrior na ye, en tout cas Kakipaka mpenza ya te. Mais lelo bo supporter, hein. Eh, lunette ana balinga yango te eza wapi? Ngo tia lunette. Eh, ba bina la ya kasu na lunette wala télémission. Ouais, oh, ya Eh, munene ba- kangaka ya na boye ba wana. bordure. Eh, yango ya na ba bolai. Eh. Eh, ngapi na remarka. Ah, te seke eza na. Eh, na remarka ke ya na ba bolai nango. Na remarka. Na remarka ngo pena ba na raison. Ouais. Na pesi bango raison. Alors, Sarah, pourquoi makambo ya Grâce Temo na Fally ezo persister, ezo demeurer kaka? Bato baza kotingama kaka que Grâce Temo c'est la femme de Fally. Bato bazo tingama affaire yango ezosila te. Au juste to comprendre nini na makambo wana? To comprendre nini? Eh, te esila te parce que omoni mopepe oyo eza sikoyo sur la toile eza ba mipepe oyo ezalaka na makambo ya miki. Mopepe wana esilaka te. Esilaka na mpasi. Et puis bato so bakoti deya na kati ya loyenge wana babimaka te. Eh, babima après 6 mois peut-être. Ah bon? Bon, nga nayebaka na makambo ya niki, eh, ere na ere na ye otalisa bato vérité, oyebi ke bato balinga te. Eh, Ah, malgré ouais. na otya ba audio bato mpe balinga te. Bazali kaka na objectif na bango ti kote ekende ko kosuka ti bato bakufa. Peut-être na dossier oyo mopepe nango efememama nano. Eya na place moko boye, bosuka bakoma oloba ye azalaka na raison, voilà. Mais c'est trop tard. Donc eya vent moko boye oyo vérité ya na miso eza en face, bato balingi yango te. Bato nini baolinga vérité wana ezala en face, ebima te? Les warriors. Ah bon? Eh. Warrior alingi vérité ebima te. Warrior alingi vérité ebima te. Entre temps baobosana, aussi longtemps baoboya kobimisa vérité wana, parce que ngai na orévéler bato, babosana te ke na kati ya bawarrior baza divisé. Bawarrior Abakuk, bafana Sila baza. Bawarrior famille libota baza. Très bien. E na kati na bawarrior Abakuk na famille libota bayokanaka te. Moto asangisaka bango, afali. Fali. Siko Grâce te, mo aza warrior famille libota. Aka na belle fille. Sikoyo bato oyo baolinga barendre grâce bacompte, basacrifie réputation ya Fali, eza bawarrior Abakuk. Abakuk. Mpo babengana Grâce, mais baobosanaka efali aa na mwasi oyo aza caractère très compliqué. Lora nana, bafana bayebi te, mwasi ya mwasi, mobali ya mobali, akokanisa nini? Ntango Jael aolobaki Grâce asala nini mpona Fali bameme poto, nana na motuna aokanisa nini? Ok, ye moko kutu bato bazalaka na ye bazo reconnaître déjà kasala eloko eloko te. Te, donc Fali ayebi pourquoi amemi ye. Pourquoi poto. Amemi ye poto. Omona badoute ekota na mito ya bato. Donc makambo eosila te, parce que bawarrior baobomba vérité, balingi esila te. Nanu So tokomi ye na wana te. vérité. Jaloux monike na ata na nga Adidas na nga déjà ya solo sans Fali. Mwa Adidas ya bien ezolatama. Ekoti. Ya lokuta te, ya solo. Mwa short na nga Adidas ya solo. Nakota na maison, nasomba mwa bijou mpe eza oyo kaka ba 1 quart. Nalati ba 1 quart ya coffret na nga, 1 quart, mpo bacable elatami te. Eh, donc so obe olata yango nyonso, ekokoma Eh, ta non, tiba nalati awa. te, nalati te, ti ba awa kutu. Nalati. Comme so obeta yango Eh, na oui. émission. Ouais. Beta mpena mobimba mpena tout, mpena tout. Nabimaka manganga sikoyo. Ah. Elianga kaka matoi mpo lito eyaka mo. Ezaka litusu. Moyen ochange ya te, ocomprendre? Donc moi bijou, moi voiture pas bien. Ezali. Eza nango jalousie yango sikoyo ezoyela kote nini? Siko Sara Tola, vérité nini oyo bawarrior bazolinga ebima te wana? C'est quoi cette vérité? Vérité yango, Popol Mopasula ayaki nango, bawarrior bafinga Popol. Vérité yango wana, Popol aye nango, omoi teke balingi yango te. Nga ça se comprend, bakolobaki asara moto ya confiance te, afinga Fali na nana. Ok. Sara koya mpe na 12. Yeah, voilà. Mais Popol Mopasola oyo toyebi ye depuis aka na Fali. Na Fali. Motu moko akomela nga na se, abi mama Sara Tola, yo ozoconfirme Popol akuza Fali te. Ma chérie, mon frère, so oza pd, so oza motu normal, otalaka émission te. Fali azoconfirme Popol Mopasola cousin na ye. Et tu es- Biso oyoka yango. tu es dans la famille. Boyoka te. Et puis ebizaka émission ya Popol. Ouais, émission kaka Popol. Popol ayamba Fali na poto. So eza Popol te, nani akoyamba Fali? Mpe 2023 mombo 15 journaliste ayambi Fali koleka Popol. Popol aza te. Donc ozomona ke bawarrior, bato mosusu te, papa. Bo omoi makambo, bagaulois baye kaka kotya mopepe, Satan kotela bango, babunda. Suka wana. Mais bato baa na base ya dossier oyo balingi ekufa te, les warriors. Donc balingi moto aya na vérité ya dossier oyo te, mais balingi kaka moto ekontinue kopela. Non, tokomi na dossier ya Mopasula te. Nanu te. Mais tokóma. Mais na répondre oyo quand même, mpo tuninga makambo eyosila te. Mpo na nini esila te? Mpo bawarrior balingi esila te. Baaloka bato babwakeli bango mauvais sort. Voilà, baza lokola bato babwakeli bango mauvais sort. Bawarrior ya Fali Pupa baza kopermettre te ke situation oyo eprendre fin po batourner page. Eh, bango basacrifie na musique ya Fali. Basacrifie batro na Fali, bapréféré na bango actualité oyo. Et maintenant ma question est est ce que Grâce baabonné mati? Ah bon? Grâce aki na 205 000 abonnés. Akomi na combien? 210 000, abakisi 5 000 abonnés malgré babayi kata Grâce. Kata Grâce. Grâce tina 100. Mais bato basabone so epa na ye. Papa, eza lokwa nga nafandi na nga kaka boye, bobandi osalela nga bémission Sara Tola likango ya Joe Biden. Eshokele nga kote nini te, tokende kaka normal. Kote nini oyo nga na oyokela souci? Oyebi ke Grâce mpe osepela na ye, oyebi ke Grâce mpe sepela na yo. Babenga yango nini? Eza ba Lupemba. Balupemba. Oyebi ba Ema, tala Ema l'Ouest, oyebi basi ya mbongo combien baluka ata baloba ne ata ke okushaka na Fally. Baloba ne kaka, basoupçonne ye kaka. Bakomisa ata ozalaka likango ya Fally, ala akota ata na liste ya ba ex ya Fally. Yo kutu toyoka ke Fally aleka yo. Sikoyo ya loka baoyebi so, tala, baolakisa ta ex ya Joe Biden. Papa, ex ya Joe Biden ya ero. Sikoyo oyebisanga na vai na nga boye, bato baosalanga bémission na internet, Sara Tola bimaka na Joe Biden, alinga nayoki choc. Eh, yaya. Donc ça, ça ne dérange pas. Non, boyebi combien bomatisi Grâce te? Les Ivoiriens wana batala Fally te. Ntango baolakisa babi chroniqueuse moko akoma obima na Fally, bofula Grâce, baoya otala. Bato balinga badécouvrir ye. Qui est Grâce? Chroniqueuse wana Aza nani? asalaka nini? Asalaka Grâce ndenge émission aza na nini? so azali na mobali te, alinga azwa bacope moni. Bagrand star wana tu wana oyo baka bamaster Fally, so batali Grâce, baotya ye litoi, bafuli Grâce. Eza nde tomona e mosusu ke non, mutu mutakala ebimi boye, après mutakala wana mbamo asusi bacope. Oh. Sikoyo ye, sikoyo mutu to abanda oluka aleka na nzela Fally aleka. C'est la, elle était la copine de Fally. Elle était la copine. Tala kote bakotisi Grâce, ra oyo batie Grâce, ra baFally. BaFally. Eya lokola nga botie nga likango ya Joe Biden, nayebisa o sikoyo mpasi ya nini kote Grâce aza ozoyeba. Donc aujourd'hui millionnaire moko mpe ivoirien aoya otya Grâce litoyi. Akoki mpe koluka Grâce à travers baréseau parce que Kaka mpo moto ababi azalaki likango ya Fally. Likango ya Fally. Soki arrivé ke non, milliardaire wana peut-être basolaka bien te na Fally. Atie mutu comme azalaki comme aza likango na copine ye ya Fally, na prouve je vais Fally. prouver Fally. Hey, yaya, bwa bakanda la bénédiction mpo vie ya bato, eh. Yango bafrançais balobaka, à quelque sorte, le malheur est bon. Moto azosambwa eza Fally. Na kota ya Grâce, eya na eloko moko esaya mabe. Elongola ye te. Grâce ano Grâce un na a ye. célibataire. Fally amarié, abimi déjà infidèle. De deux, Grâce aoluka notoriété, eloko nyonso elie nkombo ya Fally eza succès. Trop Nga bien. nayebananga na Makoso mpo yaka dossier ya Fally. Ya Fally. Anga yebanga wapi made Makoso ti aconsidéranga, abenganga meilleure influenceuse de la RDC mpo na dossier ya nani, ya numéro 1 Fally. Fally. Abi ah, mwana obunda na Fally, seke mwana oyo nde makambo na Congo. Très bien, mwana nde bato baotala na Congo. Mais to wana bato basala basuccès danger na Congo. Talaka abi ye na Congo, ayebi bainfluenceur misato atanga ngai, atanga ngai Didi Stone na Vanessa Sondele, biso 3 nyonso batikala yebi bango. Alors Sarah Tola, Donc parlons c'est que ceci. la moto aza perdant na makambo. C'est Fally. Oui, parce que soki tokei na analyse normale, Fally, c'est un homme marié. Soki baoconfirme, baolinga lisolo ya Grâce na Fally ebetama, donc Fally, il est infidèle. Grâce perd rien, hein. Grâce va rien perdre. Grâce ata lelo Popol so bakabwani, omoni nkombo bamatisi ye nde batie Fally miniature, Grâce miniature, nana miniature, Grâce donc bafuli ye déjà. Parce qu'on dit déjà que non, bon, Grâce pas n'est pas monstre, hein. Voilà. C'est une belle fille, elle parle français, elle s'exprime bien. Azala un peu jeune. Elle se débrouillera pas mal. Comme il y a un visa États-Unis, un visa France et à Europe, un visa na kendara kendara déjà. Bah partout les cadets bah mon elongné. Oh, c'est l'ex-copine de Fally. Eh. Est-ce que au monde à côté bah matisa nana ba fan attention. Obige, obige, CV Maintenant Matia. ba warrior on a so comprendre te. Hein? To la CV Matia ya Grâce, hein. Na kata CV wana ko bakisa susu ex. Bawayo bofinga nga te, pardon, nalati babijou, s'il te plaît, bozala na respect ya babijou nalati, eya bavérité kaka. Donc wana Grâce oyo azoleka, elle, oui, c'est la copine de Fally, la copine de Fally, tu n'as pas suivi les émissions. Oyebi Grâce bamatisi ye mpe ate bamatisi ye, bamatisi ye so na bino azonga na bangambo banjora badekonela Fally, Ken na Manike badekonela Fally, eh. Maintenant namona te papa Edi badiata to bureau basanctionne bango en public. Même sanction wana bafula Grâce. Oh, donc même sanction oyo edi badiata Bafuta Grâce. Il fallait pas. Eya considération. Manike auta oloba aleki Fally na succès. Fally alukaka yiba ye makolo. Sanction nini Manike azwa? Kene na Manike baleka na émission, baloba o Fally afutaka bango te. Poto na ye kutu sule kauka. Fally abloka bango. Sanction nini bazwa? Bazalaki considéré te. Bazwa ba sanction en privé, abloka bloka bango. Ya Grâce ya en plein air. Donc en quelque sorte, peut-être bato ba ti sikoyo bato bakokoyeba valeur ya Fally te. Nayebisi bango ka eza lokola baoloba no ozalaka likango ya Michael Jackson, ata nde akufaka boyebi succès ozala nango mpo balukaka batrace ya Michael Jackson. Siko babi, elle aussi, elle fait partie des ex de Michael Jackson. Oyebi succès na Amérique, bakosela ata monument. Bagrâce wana bazomérite bamonument. Mais Te na ndenge mabe te, papa Dona. Monument. Ah. Monument, c'est trop. Ah. Monument, c'est trop. Moi, makambo bato baoboyelanga, mais lelo bo respecte, hein. Monument, c'est trop. Monument, Sarah Tola. Oyebi ke bona boy akoma oluka Grâce. Ah, arrête. Oh. Ayemaki nini na ye wana, publication na ye? Tala, tala, tala ba, tala, eh, tala. Tala nini Instagram ya Grâce. Tala Face. Nga natangeli oke Grâce bakomaki kata Grâce ti na 100. Warrior Opération se désabonner na page ya Grâce Temo. Page ezomata. Instagram ezomata. TikTok Grâce Kabo ekole Serena Fally. Yaya, ata na ndenge ya ndoto, pardon. Siko nani- Zela, Sarah Tola. pardon, zela. Amoni ata na ndenge ya ndoto, pardon, botyanga bokolenga ata na Joe Biden na miniature. Peut-être bakoluka nga. Bokolenga na Joe Biden, yaya, botika te. Ah! Po gloire oyo bapesi Grâce. Siko nana like na Instagram na ye? Bona boyo ozoyoka te. Eh. Fally ndenge aza wana akomi na baproblème na baDavido na baBurna Boy na bana yoka ti so balingi basala epasi mpo Nana Ketchup déjà, c'est une femme de caractère pour eleka te. Baozwa ye te. Eh, baoleka pa moto baomona mokili mobimba baotalaka. Ah, mais depuis Fally abanda carrière na ye, c'est la toute première fois tomona babimisela biso likangu na ye et puis communauté mobimba nde baoparle sur baye relation yango. Miso na bango Eh, braqué kaka sur c'est que mpona ochoquer Fally, il faut toucher Grâce Temo. Bona boy azosala deya bademande. Mais Sarah, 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 to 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 Popol azalaka makasi. Tokota mpe ka directement na sortie Tie na ndenge mabe te mpenza. Popol zala makasi mpo niveau bamatiseli Grâce Temo, zala noko ya makasi. Alors mais bawayo baoyeba te ke eloko oyo bango baoluka oyo eza na désavantage ya Grâce ata moke te. Foyer ya artiste baorendre mpe compte nango te, hein. Sarah Tola, alors pourquoi Mompasola aleki na télévision mpona kobimisa bavérité, tout comme tu le dis? Mais pourquoi et comment bavérité wana ezali considéré pa ya bato te? Bazali kocondamner de plus en plus sortie médiatique ya Popol Mopasola, qu'il est encore venu crucifier Fally parce qu'il fallait pas ça la sortie médiatique. Or il est venu na ba conversation ya ye na mwasi na ye, mais bato baocroire encore te. Warrior aza na sa envoûtement, papa Warrior trop eza envoûté. Omoni émission Popol asali, oyebi mpasi ya bawarrior eza nini? Kapo akomisi Grâce. C'est ma femme. Eh, ezoswa makasi kaka. Donc nazoyeba te, warrior, siko bino bolingi. Ah, baosilika Popol mbanda Fally. Ah, arrête ça. Te, bongo sikoyo toloba nini kasi? Eloni bofingela Popol. Donc bawayo te, oyebi ke eloko pole mpe te, te odie te envoûtement mo mpe nde eyelanga bawayo na ndenge mabe te mpo tozopotana mpenza biso mo toyebela oyo towela te. Oh. Te, toza voûté te, na avoue mpenza. Ke envoûtement ekoti. Tozwi yango. Yiki yiki ekoti. Mopepe ekoti. Fally, kende kotalisa. Fally, talisa, talisa journée. Mopepe ekoti et puis mopepe mabe, mopepe mpenza ya mabe ekoti. Tala émission ya Popol. Eloko eswa mpo Popol akomisi Grâce Temo. Balobi Grâce Temo, c'est sa femme. C'est ma femme, boye na boye, boye na boye. Esui mpo na bango faki Popol mpasa nini arejeter Grâce. Mais comment bokoma ojuge bato basalelaka basentiment ya bapensée oyo bino bokanisa? Bato batali grandeur ya émission wana te ke Popol a sauvé Fally. Bato baotala yango te, hein? Parce que bango baomona kaka balobaki nana aka robot te, c'est une femme. Elle a aussi des sentiments, aza na motema. Mobali na ye bafetaka na ye ensemble te, akendaka makambo ya misala et puis elle est sur la toile, ayokaka, atalaka makambo ya bainternet elekaka matin, midi, soir. Bato bazo accuser mobali na abimaka na Grâce Temo matin, midi, soir. Bajournaliste oyo bakendaki atu mama Grâce asalaka eloko te, bamekelaki ye poto nini. Nini. Tout ça ekota na mato ya Nana Ketchup. Ekomi o Fally amemi Grâce mpo ake otike na poto, aza na zemi ya 3 mois. Papa Mopasola asali kaka couverture. Voilà, très surtout la question eza wana kino Popol Mopasola ayeka komema kaka Maintenant, ekulusu soki ya Popol pamba. Asali couverture mpo na kobimisa vérité, qui peut faire une émission? Grâce Temo. Non, c'est Popol, c'est pas Grâce. Popol a Nana a belle sœur à Popol. Popol, il faut yela biso bapreuve oyo ezolakisa kaka na relation na Grâce. Na Et Grâce. on a tous vu. Voilà, baconversation. Banda makambo ebanda obima na internet, Popol aka na Grâce. Osomona asala émission sur Grâce? Non. Tu imagines, Grâce awangani Popol, atanga ye kaka le cousin de Fally. Mais Popol assume yango. Kanti assume yango mpo asepelisa internet. Bokanti Popol assume relation na ye na Grâce mpo abangi Grâce? Non, mpo na Nana Ketchup. Bato batala émission wana te. Bato mposa na bango ezali kaka baclouer Grâce, mais bazoyeba te ke koclouer Grâce ezomema baprocédure. Vérité yango Popol ayaki nango. Grâce abimaka na Popol, Grâce abimaka na Popol. Eh, Grâce abimaka na Sikoyo, Popol. makambo oyo bato baoloba, moto akoyo contredire yango eza Popol. Popol moto aza kosola na Grâce anytime. Popol moto atindeli ye ami na ye abimisa ye oyo jour balobaki azali na restaurant na Na, Kofi. na Kofi. Aye na bapreuve nyonso. Tomoni baconversation na bango nde babenganaka bébé, chéri, mon cœur. Ndenge azosenga permission pour partir et tout. Na mayela Popol nde oyebeli ye. Est ce que akoyo dénoncer relation aye na Grâce oyo nao babalani te na public? Est ce que Popol akosala ngo? Mais quand Popol azo assume mpo na oyebisa belle sœur na ye, moni makambo eleka na internet ya lokuta, ti Popol azwi courage otia baconversation privée ya ye na Grâce Na na Grâce média te, ouais. mpo ani okati Popol azaka fidèle na Grâce, ape na bamakango ti ti ase sacrifie, aya koassume Mokili. Grâce na média. Eya mpo na osepelisa bato te to mpo na obanga Grâce te, eya mpo atia belle sœur na ye à l'aise na mpo na ye ke makambo bato baoloba na internet baokosa, eza vrai te. Et c'est vrai que eza vrai te. Parce qu'il Grâce a, abimaka na il a dit Popol. que asali sortie médiatique wana mpona kolaver réputation ya couple ya frère na ye. Même ye moko Popol ti abengai Grâce asala émission, ezalaki na avantage ya Grâce te. Émission wana asengai Grâce asala, elingai ezala na avantage ya Popol te. Anga asala émission mpona kolaver couple wana ya Fally Ipupa na Nana Bafana. Ndenge ye moko alobaki. Oui, voilà pourquoi Grâce Temo na suka nango ya nyonso aye koprésente baexcuse na Ba-excuse. bapardon couple wana. Ozo comprendre? Alors Popol Mopasula, émission na ye epa bawarrior ezokóma mabe. Yango na biso toza envoûté. En tout cas Fally kota baprière, en tout cas bawarrior baza na trouble. Parce que Te, en quelque sorte aussi solo bawarrior baa na trouble, baza mpenza mpe epe bapanzani. Envoûtement ngo, envoûtement ngo, nana ye koenvoûter bawarrior? Nde il faut koluka koyeba. Nani aye koenvoûter bawarrior? Te, mpo envoûtement ekouta mpe libanda, mais po Ekoti na kota ndako. Esengaka porte d'entrée moko ezala polele. Nana ye na porte d'entrée pembe na Fally. Tozoya. Po envoûtement ekota. Voilà, parce que à un moment tant pour ça quand dossier ya Grâce Temo na Grâce akomi star, hein? na Fally, obi ke na mboka oyo toyebi ba grande star, bamusicien, bajeune mpe na bavieux, ezalaka que fan club mo boye ya répétition alataka bien mwa mini jupe mo boye, leader abetaka ye, babimaka na leader, mais leader abimisa petit mo boye ya bureau bi abimisa vieux mo boye ya bureau, bafandaka na ye table moko, bamelaka na ye. Nzoko nde azosala ndenge ya couverture kaka ya pamba, mais leader moto abimaka na ye. Est-ce que c'est pas le cas ou peut-être bato bakokondamner Popol ke tika kosala couverture ya Fally Ipupa abimaka na Grâce te? Mo c'est pas le cas. Bon réfléchir kaka dans l'ensemble. Ezalaka nango. Toyebi yango na bamisie ebele. Bamisie ebele, bamisie nde ebele. Omona kote oyo Karine oloba bimaka na Héritier, en même temps omonaka ka ye wana Karine, Héritier atindi ye mpe ta mosusu Kenya pa vie moko boye, ozo comprendre? Très bien. Mais baje wana nde pa Fally. Elekaka te. Te, nano toyoka mpe te, ata na lisolo toyoka te, toyoka na biso te, ata masolo ya badanseuse nde ezalaka leader abimaka na badanseuse oyo. Donc côté ya Fally, en tout cas moi, exception wana ezalaka, toyoka yango te. Donc soki bawarrior baomona émission ya Popol eya mabe, c'est que Fally kota baprière. Vie de prière mokie ndenge namona. Te te, fakota. Vie de prière mokie. Bawarrior baza envoûté. L'émission de Popol a été claire, alobi bavérité nyonso, acondamné mpe Grâce kasala ye mabe. Mais na kati ya histoire wana, Kofi aza te. Na kati ya histoire wana, infiltration aza te. Vérité oyo warrior alingi te, en tout cas warrior azolinga yango te. Warrior alingi tolobela sujet ya Grâce, likango ya Fally. Alors, du début à la fin ya émission ya Popol, makambo nyonso ya lobi ebimisi Jael Show lokuta, parce que makambo oyo ya Grâce te, moto aye nango na média pour la première fois ezali Jael Show. Sortie médiatique ya Popol Mopasula ebimisi Jael Show lokuta du début à la fin. Alors, sort nini oyo lelo ya Jael Show akope akoloba après bapropos ya Popol Mopasula? Asa alobi ti. Ouais, il a déjà parlé. Ouais, ça eh, tic tac kuna nayebi so mbutu butu yalanga ba bawarrior, tic tac asa eyaki kala. Bango tu bayelaki ye déjà, baalexi bango tu bayelaki ye, babi aza lokuta. Popol aza si. Lokuta. Popol alokuta, boya na ba ntango botraite Popol lokuta, boyebisa nana nini ke Fally abimaka na Na Grâce. Grâce. C'est clair, Fally faut fungola miso, eh? Oui, envoûtement oyo yango. Napemi, hein? Papa zela. Napemi. Envoûtement oyo yango toutaka nango na makambo ya Niki, mpo makambo ya Niki, bato balinga vérité te. So oyeka na vérité, bakoattaquer yo sévèrement, oti okimi, opakati, ochange sujet, baofingelo baparent. Oyebaka nga na makambo ya Niki ti papa ya biso ayaki internet, ezalaka ntango na bandi obimisa bavérité ya Niki e balingaka vérité te. Bakoattaquer yo sévèrement, baosimba ntina place oyo okoka te, otiki. Donc Fally faut fungola miso. Soki bawarrior bozoboya vérité ya Popol, Popol. Bozolinga bofaire croire na mutu ya nana bafana nini, na mutu ya badétracteur ya Fally nini, ke abimaka, oui, abimaka na Grâce. Popol asali intermédiaire, baloba bongo ti. Yango bawarrior bosala olanda. Donc Popol aokumisa mwasi na ye Grâce mpo na koyebisa bato ke Grâce abimaka na Fally te, abimaka na nga. Warrior aofinga Popol mpo okumisa mwasi ne Grâce. Donc warrior ondira kombo oyokela Popol zuwa. Zuwa. Abotoli mwasi a Fally. Donc ozomona trouble moko. Envoûtement bino ezako. Chance kaka mpo nalinga Fally. Très bien. So naza olinga Fally te, analyse oyo na ngai nasala na émission mpo na bawarrior, réaction na bango envers Popol eza jalousie. Donc balingi na bawarrior baopréféré na bango baswa na Grâce te, mabimaka na Fally. Mais ntango bayoki su Popol akoti, ekomi zuwa. Popol aye koboya que Grâce aza mwasi a Fally te. Regardez nos conversations, ndenge mwasi na te, mobali basepeli yango te. basepeli te. Bawarrior Donc zuwa ya intervenir place wana. Bawarrior basepeli te. Donc yango na mituna, ntango bawarrior bazoboyaka bavérité oyo Popol oloba ke abimaka na Grâce, baotya na mitu ya bato nini? Nini? Baotya na mutu ya nana ketchup nini? Affaire ya infiltration eza vrai. Ok. Les Eza vrai. Warriors sont infiltrés, mais les vrais infiltrés sont encore là. Grâce aza kaka victime ya bavrai infiltré oyo babatami. Na infiltration eza na kati ya bawarrior. Bawarrior baza infiltré ya osakana te. Mais Grâce te mote. Grâce te aza victime ya infiltration. Moto aza infiltré na bawarrior aza. Bakweli nde kaka beurre ya infiltration. Papa, so na bino fungola analyse a bato baolela. Mambo eza Mais mingi. laisse-moi te dire aussi, Ah. marché bamonte. Les vrais infiltrés, c'est Jaël. Naopia bango deux, naopia bango ka, naopia bango ka deux sujets bo analyser. Tokende ya liboso. Nzembo asindi. Tosala émission, hein, mpo na yango. Mais naopesa kaka bapoint fort. Nzembo ya Cindy, Mon Bonheur, ayembi mabe, clip mabe, makambo nyonso mabe, eyata kitoko te. Na minute oyo eke 1 million dans 5 jours, esali 5 791 K. Oyebi ezwi visibilité wapi? Wapi? Euti na baare na Fally. Ya mibale, Koffi Olomide, oyo asali baalbum, abimisi banzembo, makambo nyonso to tosala awa eraté, mais aa na kati ya actualité actuellement. Oui, on parle tous de Koffi Olomide. Eloko oyo bawarrior bakoki kosupporter te, Fally n'est plus dans l'actualité aujourd'hui. Fally aza te. Fally, baconcert nyonso abeti Afrique esola te. Asali baplein, apreste bien, mais lisolo elobama te. Fally awuti na gloire na ye misato ya baarena oyo abeti na pasi, azangi bapongi, azalaki mosika ya mwasi na ye na bana, se sacrifie mpo abeta tous les trois arena. Très bien. Barendre yango zéro. Bazwi gloire wana, bapartage yango na Koffi, Cindy, Jael. Nani aza infiltré? Et qu'est-ce qui fait que Aujourd'hui là, ngai na tosola baconcert ya Fally te, arene eleki te, tosola yango te. Yango Awa eza na beloko, eza mosala ya baévénement. bilan eza te. Mais ta nde bakundi yango, bakundi yango. Tout ce que Jaël fait est un avantage à Fally te. Fally akundami, en actualité te. Ba warrior, il faut supporter. Alors, ma Zela, pardon. Les warriors, il faut supporter Fally en actualité te. Actualité Fally eza abimaka na Grâce. Tala niveau Fally auti na ba arena. Bassesse. Tala actualité Fally aza Bassesse. nango na réseaux sociaux, abimaka na Grâce. Grâce aza na zemi. Awangani Grâce. Grâce. Ba journaliste na ye bafingaka. L'actualité de Fally. L'actualité de Fally. On parle de Fally que pour ça. Oui. So tokei. Oyebi pourquoi nga natangeli oyo infiltration eza Jael? Soki otali moto asaleli Cindy promotion ya nzembo, mpo Cindy aka na actualité te, eza na Jael. Yango na Bato poser baoki question otala oyo, Sarah. zela nzembo wana tieke esa 1 million, eza mabe ndenge wana. Bato baoki otala yango mpo nga atala yango lelo, yo okuti nga na osala. Naotala, Naoyoka otala nzembo ya yango. Cindy. Oyoka. Nayoki yango pourquoi? Na mituna eloni ezoswa Jael na nzembo Cindy ayembeli Koffi. Tout le monde akomi na intention aki osala nini, aki otala nzembo. Tout ce que Jael fait eya na avantage ya Fally te. Fally aya okundama, bato bakomi bastar eza Koffi, Cindy, Jael. Alors, nini ezosala que Koffi auti oyemba na Davido, Davido aposte te. Bato babi nzembo wana ya kitoko te, etalama ti eya na un mois ekomi na ba 3 millions 700 000 bavues. Wana euti wapi? Banda banda Jael akenda arena, apesaka kaka Koffi actualité. Voilà, yango na poser question oyo, Sarah Tola. Et puis bato baobosana, zela. Concernant Pardon. Jaël. Zela sisa. Hein. Bato baobosana ke C'est très Jael na Alexis babanda kombo ya Koffi na aéroport ya Charles de Gaulle. Ntango bakomi France, première vidéo basala na aéroport, bapa nani atuteli héritier babordure? Alexis, Alexis. Sans cause Jaël asimbi Koffi sans cause. Après quelques jours ofunda Koffi. Oyebi e même héritier moi nzembo no oponinga. Oyebi ezwi ampleur te pourquoi? Pourquoi? Moto esenga aza na actualité. Ntango bato bakomprenaka ke musique etambolaka na actualité, nde bamitakala ebimaka. Bato bakoma oluka bato moko babase neti bakarine, bafingelaka bango bato so alinga bimisa album mpo na engouement. Epesa nini wana ampleur. Ata osali nzembo kitoko, soki engouement oza na actualité te, bato baoyoka te. Moto afuli Koffi na Jael, azwi gloire, afali ya barena na ye ya pasi, akaboli yango na Koffi na Cindy, eza Jael. Et qu'est-ce qui fait que non, Jaël So a la télévision a révélé biso ba révélation pour la Grâce Temo? Les Mais à ma grande révélations surprise- sont prévues, il faut préciser, Zela, papa. Zela, Zela, c'est sa question nanga. A révélé biso makambo na Grâce Temo. Et directement ba live na ye eza sous pona makambo ya Grâce Temo a révélé ki biso te. Ekomi Mais Cindy. comme maman Cindy na Na Koffi. Koffi kaka. Eza pourquoi? Opesa bango actualité. Omoni te ke bawarrior bakomi na bango détourné na pensée. Bango mpe bakoti kaka so olandi bamwa Jael, biso bawarrior tokoatake bino, tokotika Koffi na Cindy te. Aotia yango na pluriel, bawarrior. Warrior. Biso bawarrior. Sikoyo botie Fally aza place nini na actualité? Sikoyo Fally akote nini? Omoni actualité Fally aza place nini? Soki tozongi na Ken na Manike, baza parler sur infiltration. Namona bango mwa genre Baparla sur infiltration. Manike, badire na ye ezalaki: toyelaki baare na Fally, toboyi kofula bakombo mosusu. Voilà, toyelaki vie Manike te. Parlait de ça. Toyelaki vie Vie te. Te. Toyaki kolobela baare na ya Fally. Très Ce bien. sont le phrase de Manike. Ata nalingaki te, nakoma ozonga moto ya mayele mpo asala baanalyse, azongaka. Nalandikisi Nzoka lelo. Nzoka oloba nini? Abi eloko asepela ye nango te. Alexis azotenir bapropos oyo eza na bapreuve te que batinda ye Grâce abima na Fally, azwa basperme afali. Déjà ya respect te mpo na Fally. Très bien. Bokomi na basperme, bokomi na kaleso afali ndeni. Grâce à comment wana nde? Mais oyebi ke bawario baza Oh, omoni non, e non, papa non, non. Papa, omoni papa Dona lelo oyo, nayebi ke bawario bondimanga te. Ngai na okontinue kaka koloba vérité na makambo Niki. Ntango nayaka, balapidanga na bawario Ah oui, hein. na bateam Niki. Nga mpe na condamné yo. Eh, babambanga mabanga. Mais après quelque temps, vérité eyaki kobima. Sara lobaka. Eh, vérité, Sara lobaka kutu. Sara atiaka ngai, ekomaka na bawario mosusu. Sara bimisaka baaudio na bino, obimisaka su baaudio te. Ntango nabimisaka, bozalaka intéressé ya oyoka te. Lokwa bakolo problème bazwa baaudio esila, parce que bango nde baa bakolo problème. Voilà. Sikoyo oyebisanga na minute oyo, nayebi ke bawarrior mpe baoyoka na bango nga te. Yebisanga, miso ya bawarrior ezalaka focus na travail ya Fally, mais lelo miso ya bawarrior bakomi focus baextermine Kofi. Botie mosala Fally wapi? Très bien. Mosala Fally tosala en Afrique, mosala Fally tosala en Papa, Europe. Papa, zela nanu. Est ce que ngai na osala analyse, stade de martyr afali eleki baare na nini nyonso? Ah bon? Oui. Na actualité? Oui. Stade de martyr, actualité ekanga plus d'un mois, tolobela stade wana. Po après kobeta concert, ye koma oyo bato bakufi, ekenda. Tolobelaka, ekenda ti ba 2 mois. Ekenda. Sikoyo oyebisanga, trois grands concerts, trois grands salles oyo africain moko ta beta, esala ata un mois te, esili ata un mois te. Toa lelo le 4 janvier ti auti obeta baconcert yango ka lobilobi ate, ekoki ata un mois te, tous les trois concerts ekundami, sans compter ya Afrique. Ya Afrique kutu koloba te. Mais tomoni quand même, tomoni quand même ba baye koclôturer, clôture ya tournée na bango, bavidéo quand même baosala. Papa, na wana fête bavidéo. Bazolia. Etalama. Bazolia na bango. Fally abini comme pas possible. Warrior aza wana te, warrior. Donc balobela yango kutu te, baposta yango te, eza même pas na bapage. Et pourtant nga nayebi warrior atravaillaka na communication. Afali ye moko warrior akotaka ntina TikTok, aosala live, aoposte biloko. Afali omoi nde ezala biloko afali envahira TikTok. TikTok ekomi kaka elonga Cindy, eh? Cindy, Kofi, Jael. Siko nini esali Cindy, Kofi, nini esali Jael. Nini esali ke mouvement wana ya clôture ya tournée ya Fally, oyo Fally abini, bazolia, bazosokola, bazosala, mais bawario bakipa yango te? Nini esali ke bakipa yango te, bakipa événement wana te? Nayebisi yo ke bawarrior baza envoûté, baza wana. Objectif na bango eza sur travail ya Fally te, ekomi baextermine Kofi. Bozo extermine Kofi na guerre ya nani? Parce que ye moko nanu Fally avanda nanu te apense à exterminer Kofi comme concurrent. Atiaka ye kaka na place na ye ya papa, ata aza mabe, Vie aza afanda papa. na ye. Alobaka kaka bongo, papa, ata aza mabe, aza papa. Sikoyo rando sexuel ya bato mosusu nde bino bosundoli mosala ya Fally. Bokomi mpenza focus, bosali bloc na bino, fo tokweyisa Kofi mpo atika Jael na défaut, bilenge ekenda. Mais Cindy, yo mpe bayembaka ndenge wana, Kofi soki cuba cu cu ata yo bo. Mais bajael mpe bala bareseau na Sinda bango. alobi, Cindy alobi. Eh, te te, Dona te. Alobi. Kofi, eh, Cindy odi ozala mbetu. Ah, Dona. Cindy alobi: chéri, oza magicien koleka David Copperfield. Koleka David Copperfield. Sikoyo so tobi tokotana, oyebi ke bajael bana baraison mpe. Siko magie wana, toloba magie ya kisi te. Magie sentimentale. Imagine si baleki David Copperfield. Sikoyo tala, tala sikoyo dimension. Mais vie ataka ba vie azala akota cours te, cours ya basexologue. Te, ye aloba bi soki nazalaki mwana ina, soki natanga na ina, nde naza ndenge nini, nakota ina te, meta ndenge naza. Vie azala complet partout. Ata nga na yina te, mais ta musique Kofi apesaka bato, une très belle musique depuis Kofi abanda ti lelo. Musique matanga na yina te lokola ba bandeko na biso ba papa Diego et les autres. Donc ozo comprendre, Fally n'est plus dans l'actualité. Passe eza kaka komona motu ase sacrifier, atiaki baénergie na ye, atie travail, abakisi discipline mpo asala baévénement wana minene wana. Bato baoranda yango zéro boye. Et puis nani moto oyo bozwaki ye, bopusi ye pembeni, afungoleli bino baporte, baactualité ekundami nde. Omoni papa, omoni makambo eza nanu. Alors Saratola, tala, pour l'instant, esila te. Mpo monaka eza nanu, kende na page ya Fally, kende na Instagram, kende na page Facebook, pade aposte poste, omonake aa na ngwima te na page na ye, bavue ya moke ekiti, commentaire mpe ekiti. Pour l'instant. Mais commentaire ekoma okende wapi? Kote lisolo ya Jael na Kofi na Grâce na Cindy ezobetama. Donc gloire a Fally, amoneli mpasi Jaël a partagé. Maintenant, on va déjà finir cette émission. On va déjà finir cette émission parce que nous allons clôturer cette semaine. Moi, je pensais même que semaine oyo aussi, ça a mambo ici. Ici là. Donc, on est au compte la semaine prochaine. Kaka na makambo oyo. Esila te. Maintenant, je vais poser cette question. Fally maintenant pour que mambo tout. Mais oyebi tout autour de lui, qu'est-ce qu'il doit faire? Te, oyebi que vie pas sepeli. Ah. Oh. Kofi asepeli na ye. Kofi nde aza wana, asepeli. Oyebi promotion. Pourquoi asepeli na nini? Yoka. Bazofinga ye ntongo midi pokwa. Oyebi, tolobela Kofi boye mpo antase lelo Fally yango nzembo asindi etalami. Yoka nti soki Kofi aki na actualité te, biso nga tosalela émission, tonga tosalela émission te. Sikoyo moto apesi actualité, Kofi mpe avandi acomprendre que ah, petit to aopesanga actualité, akoma ocuba kaka bakali tu bakali tu bakali nyata plan, bakali nyata plan, bakali. Mais tobosana te que Kofi, c'est rare alongwa en actualité, hein. Alongwa te. Tobosana te que depuis les années, 2 années, c'est un peu rare. Tout le monde a toute une année boye. C'est un peu rare. Kofi Olomide atika mutu moko arégner. Te, c'est un peu rare na sens nini? Kofi asilaka na actualité, akomaka koluka. Kobosana te, Kofi a grand moluki actualité, abimisela biso bafoto, apesa na bizu na Cindy, aofina badanseuse bafese, makambo wana nyonso tomona asala wana, aluka actualité ti. Ayebi koluka yango, ayebi kobotola moto actualité. Aluka yango. Sikoyo ye akutani deya na moto aopesa yango. Yango na biso adiembelaka moto azopesa ye. Eya na avantage ya Kofi. Donc aotika mpe te, bakali mpe aotika te, banutuba kaka. Et la perdante, c'est Fally. Le perdant, c'est Fally. Fally. Le perdant, c'est Fally. Alors, moi, je pense que le personne intelligente, les warriors intelligents, vous allez très bien comprendre cette émission que nous sommes na kati vraiment, il y a droit chemin, comme le dit lui-même. Ba warrior ba commencer la Popol Zuwa. La droit chemin. Eh warrior. Si, il y a une vérité que vous devez comprendre. Warrior si vous la Popol Zuwa. Est-ce que pona kozonga sukuna? Te, oyebi ke ba warrior okozonga sukuna mpona nini? Modèle bofinga Popol moko abi e yo Popol, yo oyo okitisa Fally. Donc akiti Fally mpo abotoli ye Grâce. Papa, d'ailleurs, le baba tout. Mesdames et messieurs, moi je pense qu'on clôture cette émission, on clôture cette semaine avec cette émission. Mais suivez-nous dans une autre émission, toujours avec Sarah Tola. Mais non, un mot de la fin. Aux un mot de la fin. Exactement, sérieux. Ok. Fally soki atala émission na ngai te, bino bato bozalaka na Fally, bokomisela message, azala informé ke aza infiltré. Très bien. Azala susu informé ke mpo infiltration eya na vie ya moto, esengaka porte d'entrée. Moni Fally akala baje oyo tomeka te. Ouais. Porte oyo afongoli sur le plan spirituel eza mpe kaka polele. Bawarrior baza envoûté, bawarrior omoi nde bapanzana. Est ce que banatour aniki bawarrior mpe bapanzanaka? Bawarrior mosusu balongwaka mpa Fally, bapanza basede na ye. Bawarrior bapanzanaka ebele, bakendaka na makambo yango eye susu. Est ce que babureau ya Fally baza distrait dans vraiment? Envoûtement ekangaka bato tu, envoûtement ekangaka kuna pasteur. Mesdames et messieurs, bakoza mpe baza envoûté. Merci beaucoup, Sarah. Boso baza envoûté, baoyeba ndeni. Merci beaucoup, Sarah. Ata yo papa Dona, makambo Popol alobi. Nga namoni kaye koéclaircir. Sikoyo tala kaka baoloba Popola ye kokitisa Fally. Donc ba vérité nyonso Popola alobi, Warrior asepeli te. Alors, je ne comprends plus rien. Merci. Alors, ingénieur Josué, je te remercie pour ton travail. Dave Kabeyar, merci infiniment pour ton travail. Continue à nous suivre sur Saratola TV et puis sur Toute Info. On va faire une autre mission et là-bas, vraiment, je pense qu'on va décortiquer Mamounioso Oyo Awa, Tocha Kifra. Et ça tout à l'heure.